na tombe bino ban soboye bolamu kona yoka kiki okomaki awa coordination ya iseko chef d'établissement nyonso balobai ki baye formation a na yayi kozwa mbela ya ba moko kati na bino nde bakomaki pe awa na ndako nde bayebisaki ngai na likambo oyo ezwamaki kati na bino ou ba moko parmi bino bakotaki na niveau ya boloko awa nde ba insistaki ke non honorable likambo oyo okoti kabiso boete lobi na bimi na se ya mbula na quelques-uns na bino abwenaki komo na procureur ti ndenge nakomaki lobi pe na bureau na ye nde tosukisaki likambo yango esilaki malamu na kimia na yango directeur Albert Bodidi abengai ngai lobi non ba chef d'établissement nyonso ndenge toyaki ndenge pe osimplike na likambo ekwelaki biso toki kotika opamba te il faut tokutana na yo nde toza na mwa maloba na yango nga pe na sepeli mingi ndenge alobaki na ngai keboya na lobi be boya tosangisa pe maboko esika moko tomela mwa ti tolia mwa loso bongo soki maloba mosusu na kati ya famille ekozala bongo tolobati eza ndenge wana yango wana na tondi bino botondi na souhaite na bino boyei bolamu pe nazongisi maloba liboso mpenza epai na bino mpo bino nde bato bolobaki boye epai na ngai mpo boza na maloba na nsima nde ngai nakosukisa na kombo ya communauté na biso église de saint esprit au congo eseko na kombo ya représentant provincial ya église archevêque na kombo ya coordinateur communautaire et sous-provincial ya équateur de bassin kusu Antoine Ingemboni Blaise na kombo ya bachef d'établissement nyonso totondi yo botondi mingi na oyo elekani pe na lolenge nini osali oyambi biso epai na yo tozwi esika na kovanda tokuti ndeko kati na mboka lokola soso mobali olobeli biso likambo oyo tozalaki na yango na pokoso mbeba ekweyaki na bademarshe nyonso kobanda ntongo kino 14h ti jusqu'à ce que makambo nyonso eloki na kimia mpe bandeko na biso bazalaki na kati ya boloko babimi tomoni ministre tomoni procureur tomoni bainstance nyonso mpe na bamoyen nyonso oyo implike biso oyo to se retrouve na kimia napesi yanga mwa ndambo ya contribution bosombata ndambo ya carburant po epermettre bino ete lokwa boyaki na motere ya communauté comme ça nayebi ke mai to mpe carbure oyi kozanga bino bozwa mwa ndambo ya misolo miye misunga bino ete epermettre tina ya bokutani na biso na ye ezali mpo ete ye azali soso ya yambo ya territoire ya basankusu na province ya équateur mpe tozwaki mwa kpokoso mpe tomoni ete soso ya yambo asungi biso ete bakangaki bakonzi na biso na nsima na intervention na ye mpe na présence na ye na posa oyo azalaka na population na ye amekaki kosala ete bakonzi na biso babima bana ya basankusu bafungola miso mpe batala ete soso ezalaka mibale te ezalaka obele moko oyo ekokolaka baponaka bobele moto oyo abongi mpe oyo akoki oyo akoki koloba mpe kosunga libota mobimba ya basankusu nauti na secteur ya gombalo territoire ya basankusu esengo na ngai mpe ntina ya bokutani na biso na papa honorable clovisi ti elongama ezali te ndenge asali mikambo malamu oyo ya kobimisa bakonzi na biso ya eteyelo na biso na eseko kati na boloko epesi biso esengo mpenza bana basankusu mbala oyo tovote papa clovis ti elongama tovote ye mpo kati na ye nde tokozwa maye tokosengela na yango.